Tantine bazalaki na Kinshasa na Un bon tonton. Ntango babandi na Un bon tonton na King, le goût de ça, na chéri na ye ya sur mobali na ye wana na quartier, eyebani ke garçon wana na tantine wana na tonton wana basimbaka te. Wana mobali ya Suzanne, bango na ya papi, bolingo ekite mata, bambanda kutu bopusana te. Ya Suzanne asi akanga boye, ya Suzanne akangi boye, ya Suzanne akangi boye, ya Suzanne akangi boye. Eye kosala ke bafamille mpe bayebi ke Suzana azalaka na papi, aza na copain na ye moko boye. Papi wana ekomaka copain te, ekomi kaka mobali na ye. Papi, mobali na ye ezalaka papi ya Suzana, papi. Bafamille bayebi. Eye kosala ke ndeko na biso ya mwasi, la sœur, la grande sœur, azwi zemi. Aye kozwa zemi. Ntango azwi zemi ya tonton papi, ya Un bon tonton, tonton papi, ndenge ezala kaka, baboti. Ntango baboti mwana moko, baboti ndenge ezalaka.